Oza na studio moko. Là, sur scène, olingi ofaire croire que acteur wana toza na posa ajouer na idée na ye. Ntango opesi plan, c'est-à-dire opesi nyonso mbala moko. Opesi sujet tobanda. Okomisaki une fois na tobandi sujet, acteur atali, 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 ye mo atali baanalyse place sikoyo opesi ndenge. Est-ce que batela mwana wana? Est-ce que babiloko apesi biso ya bapiste oyo bakuta? Acteur ayoki mambo ya lobi te à peine ntango ye akoti, ye pai na idée na ye, ezali moto na idée sur scène. So ye po akoye kaka idée ya moninga, ye asali rejet. Ntango osali rejet sur scène, yango soki bose comprendre sur scène, olobi X, olobi Y, olobi X, olobi masumu. C'est vraiment personnellement. Merci. On va continuer avec le professeur. Des chaises, laissez cette place. Un ordre. Voilà les Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi? Moyibi abuki porte, akoti na ndako, ayibande nyonso, kasi atika papa na bana ye, azwa bambongo bamillion, atika Patrik Mbinzu ye. Ya Luinsa. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, c'est bien mangeant le soir, amemelaka nga surprise, molanga ya champagne ekitisanga motema, nazwa ende baguna ngai ya love, nalemba ete. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli, Ben Willy de Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka? Par exemple, nous prenons le modèle ici, ce n'est plus eux. Le public maintenant va dire, mais c'est quoi ça? Peut-être que c'est un lion, peut-être que on va aller vers les expressions. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Top Media Télévision, ba amoureux ya émission Le Cours de Bonne Conduite. Nous sommes le lundi aujourd'hui 18 juillet 2025. Na kanti na kati kuna déjà bozoyoka oye oye. Donc l'atelier ya renforcement de capacité ezo continuer bel et bien na Bellevue Télévision, na Bella Production. Nous avons la présence encore une fois remarquable, il y a le grand professeur Mwambaye, le maître Mwambaye qui est avec nous aujourd'hui. Elle accompagne le jeune talent, elle accompagne sa fille qui est Ya Belinda. Une façon ya kobakisa un plus dans le monde théâtral, il y a République démocratique du Congo, elle est là. Nakanisi, nous allons vous laisser l'exclusivité Yamakambo Ezoleka Awa. Nous avons dit NON, le théâtre, il faut changer forme, il faut changer ndenge ya kozalela. Ya Belinda, c'est une formatrice, éducatrice, productrice. Ya Belinda, c'est une personne qui aime toujours makambo ezala ya malamu. Azali mosangisi, azali rassembleur, azali parmi ba faiseurs ya ba roi. Alors, connaissance na ye, alobi ete moyen azalaka ye moko na connaissance wana eza te. Elle a voulu ya koluka ko partager connaissance wana avec tout le monde. Ce n'est pas donné à tout le monde, mesdames et messieurs, prendre le temps comme ça, plus de 20 personnes au Baza Awa, partager la connaissance na bango sans pour autant causer la en retour quelque chose et pas ya batwana. Donc il faut qu'on soit animé par la bonne foi. Bellart Production est une maison de production oyo azana a besoin, même ata lelo Bellart Production ezo continuer ko œuvrer et que Madame Bellevue aza lisusu na scène te. Aza na besoin ke makambo ya malamu ebanda ko succéder, ebanda kolanda ye na ndenge donc elongobani. C'est-à-dire cette femme au nom de Belinda, ya Belinda, est en train de préparer relève ya théâtre ya lobi. Elle a besoin que théâtre ya lobi ezala sans microbe. Elle a besoin que oyo lelo jeunesse ezo subir na monde théâtral, oyo jeunesse ezo ko subir na communauté congolaise, oyo jeunesse théâtrale ezo ko subir na République démocratique du Congo, génération mobo ya sika ebima ebotama o ekozala ke lobi ou après lobi, en tout cas bosoto e continuer te, bosoto ezala te. C'est-à-dire bosoto ezala te, n'importe quoi ezala te, bêtise ezala te. Alors il faut respecter les normes, il faut respecter le principe, il faut respecter éthique na déontologie ya mosala oyo na ndenge elongobani. C'est pour cette raison que vous allez constater que Ya Belinda est très engagée. Alors très engagée, alobi ete place oyo ya suki azali na bato oyo baza likolo na ye. Elle est allée chercher une équipe ya INA. Vous savez que ezali Institut National des Arts oyo ezali na mboka ya Congo. Ba maître Mwambayi bazali ba n'importe qui te. Alors kozala na bato lokola ba Belinda na théâtre ya Congo ezali grâce, ezali bénédiction. Alors nous devons protéger cette bénédiction au nom de Bellevue, au nom de Ya Belinda. Nous allons aussi vous donner les interviews ya oyo etali maître Mwambayi. Maître Mwambayi aussi aura le temps aussi ya ko expliquer, ya kosolola, ya kopesa message na ye r mosala ekosila complètement. Mais dans un premier temps, d'abord je vous laisse suivre l'exclusivité ya makambo nyonso ezoleka awa. Bellart Production, machine à production. Bellart Production, une autre façon de faire les choses, c'est-à-dire bozoka na ndenge ya kati, c'est-à-dire ba sœur na ba frère bazo kosala mosala na ndenge donc elongobani. Biso mosala, pas de temps mort, pas de distraction. Et pendant tout ce temps tozali na film na biso Homicide ezoleka déjà na Bellevue Télévision. Donc kende tala film, kende partager, kende liker, kende sala makambo donc elongobani. Famille Libota, pas question ya distraction. Famille Libota, qu'on vous amène pas des choses oyo eza na nzela te. Famille Libota, tolongwa na distraction, tosala nde mosala, parce que nous c'est le travail. La personne qui a la vérité ne s'agite pas, et la vérité ye moko azalaka na besoin ya avocat te. C'est-à-dire boka kou. Madame, explique un peu. Qu'est-ce qui est arrivé? Papa. Papa, papa, tu es ici, non? Viens, Costa, viens, mon fils. Papa! Viens, Costa, on essaie de comprendre. On essaie tous de comprendre. Viens d'abord. Où est Linda? Tante Linda, elle aime la qualité, elle aime les bonnes choses. C'est pas comme ta maman. Ah, Linda. Surprise! Ndeko, qu'est-ce que nous t'avons fait? Rita, c'est ta belle-sœur ou ton amie? Elle, je l'ai connue dans le quartier. C'est ça que je dis, ta belle-sœur ou ton amie? Oh, ah bon? Il a le toupet de dire ah bon. Monsieur se donne le luxe d'être étonné. Selon toi, tu t'attendais à quoi? Papa Vanda expliquer sur ma moyenne. Betty. Je t'offre mon cœur. Belle-sœur. Olingi na bando bano okendeki na hotel osali mwasi boye akomi na zemi ntango mosusu ozomi oyo ozomi yo eteke otie mwasi zemi ozoyeba yango te. Je suis chez mon frère. Chez mon frère, mais eza ndako na yo te, eza chez yo te. La seule personne qui peut me chasser Namoni d'ici, sikoyo, c'est lui. ozoyela ngai, oyeli ngai biloko ya ba français. Donc tu m'as manqué vraiment, sincèrement. Bien là. Chérie. Non, non. Non, non, attends, s'il te plaît, s'il te plaît. C'est encourager le mal que moi, non, ça, le kamabe, yo, yebi kolanda te, yo, yebi ye ndenge azalaka. Réservation quelque part, tout est tout lié à moi, ok? Réservé, ouais. Ok. Surprise, ne dis pas. Emmène-nous seulement. Cathy! Attends, attends, Cathy! On va aller ensemble. Moi, je t'impose au sein d'un mot. Azotambolaka na poison na ye, azofulaka yango lokola na mopepe, so azoleka bato nyonso baolia poison, baorespire yango, baokufa. Donc ngai obomisanga na ndako na nga. Yo olobi eza ya boda. Zemi evandaka te, ebimaka. Soki aa mwana boda te. Soki abimi na libumu wana. Aba genre moko badefi ya bafamille. Une réalisation signée Studio Android. Binga mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye nabwakisa Patrick mpo na nini nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye lokola eza bolingo destin ya motema ende bagu na ngai ya love nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy de Tebonnet, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi moyibi abuki porte akoti na ndako ayibande nyonso kasi atika papa na bana azwa bambongo bamillion atika Patrik Mbinzu ya Luinsa exilé d'amour sponsor à l'envers kopinir te chéri pousse pe ta langue vers ma bouche l'école qui taille avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Almedo. Yo moko lobaki nasala bolingo na liboke na kasa na pokotoli alatani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Blondel Binzo Flavie Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour Christian Mila, directeur de Raph Yong. Patrick pousse ta langue vers ma bouche. Pamela Lukusa, Mercado. Avant que je tourne en 6 fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo, Bientôt Lokilo. Fiebe, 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 likoso. Na susi, na susi. Ozwa esika na biso na ekulusu. Otalisi nga nzela. Otalisa biso nzela tokoki kobonga. Yesu ndeko na bolingo. Bandeko ya libota bakoki kobwaka. Aleluya. Yo olingi nga mingi. Kasi yo olinga biso yambo te tobotama Yesu Masiya. Okufelaki nga. Tala ondima kufa na ekulusu mpo na biso Jésus-Christ de Nazareth. Otalisi nga nzela. Otalisa nga nzela ya elonga mokili ekamwa. Hallelujah. Hallelujah. Rakabasaka baboshe. Hallelujah. Yekamana ya baba boshe. Jésus. Hallelujah. Hallelujah. Na okimela wapi? Batonga batyola yo oza nzambe okufela nga na ekulusu. Hallelujah. Soko pasi soko liwa. Nayebi okolongwa na ngai te. Okotika nga soki moke te mosantu, je crois ça. Oyo sobaki makila. La puissance de ton sang, si l'amour de Golgotha me réclame. Kwete nga nazwa bomoi. Alleluia. Soko pasi sokoli. Car il est écrit, ils te feront la guerre. Nayebi okolonga na ngai te. Mais ils ne te vaincront pas. Alléluia. Yo nde osopaki makila. C'est le sang qui coule plus que le sang d'Abel. Po ete nga nazwa bomoi. Le sang de Jésus de Nazareth. Oh. Alléluia. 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 Oh. Alléluia. Yeah. Alléluia. Okende wapi mosantu Yesu Masiya soki na yo te. Ntango maladi emati minganga bakondane Yawe yozo ya lokola métier par excellence. Alléluia. Libota ezanga ntina yo nde ntina na biso. Ata bapasi ata kozanga Nzambe. Ata kozanga yaya. Nakangami na yo nakotika yo te. Natingama na yo mosantu Nzambe moko nandimela Yesu Masiya Nazareth. Otomboli opesi ntina. Le Dieu de ma foi, c'est toi Jésus. Alléluia. Ntina ya kolanda yo na vie na ngai. Oh. Alléluia. Mokili babwakaki bamonaki eloko ya bazobwaka ntango yo ozotombola mosantu na miso ya bato nani akokaki kotala ngai Yesu. Eloko ezanga ntina ozokomisa ntina. Olokoti opesi ntina Nzambe bomoi. Alléluia. Yango ngai natomboli yo. Tika totombolo mosantu Yesu Masiya Nazareth. Nzambe ya mata na ekulusu akufa apesa bomoi. Alléluia. Oh. Le Sèvre de Jésus-Christ Nazareth qui la croix me pousse à la réussite. Oh, mobateli ya bomoi na ngai. Oboya kolala mpe kondimba. Alléluia. Ata nabengi sécurité bakolala soki bareleve bango te, mais yo olalaka te. Nalandaka yo na ntina Nzamba mayata esika yo lokotanga motema na nga moko temwe. Alléluia. Libota basundola tata yo lokota. Le Dieu de ma vie, c'est toi Jésus, Jésus, Jésus de Nazareth. Nani aza lokola yo Nzambe. Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, c'est toi. Alléluia. Ata babengani na ndaku, ata maladi elati nzoto. Hey, Alléluia. Jésus. Alléluia. Ta stérilité elati bacholi batongi Yesu. Hey, Alléluia. Tu es là Jésus de Nazareth. Tu es là. Esther, il est là. Nalandaka yo na ntina Nzambe bomoi. Olandaki na ntina. Makambo minene osalelanga nani akokaki kosala ngo. Il ne déçoit jamais. Eloko ya pamba na miso ya bato. Me bato bamoni pamba, Nzambe ozotombola, ozotombola moto bamoni pamba. Nakomi na ntina nasanjola nani. Opesaka ntina. Soki yo te nani mosusu. Alléluia. Nakoki koyembela. Soki yo te nani mosusu. Nakoki kosanjola kaka yo. Tokokanisa yo na nani? Nzambe Nazareth nandimela kaka yo. Nzambe bomoi nasalelaka yo papa. Alléluia. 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 Tokomi na suka yaya. Yesu Masiya azali. Azali secours oyo emakaka te na détresse. Azali Yesu Masiya Nazareth azali. Yika mpiko yaya kokwesa kondima te mwana CFC, mwana CODEF. Esengo ya bomoi na ngai. Bana notre Père. Yesu. Chrétien. Makasi na ngai ezali yo. Aza makasi na yo ntango olembi, azali yo Yesu Masiya Nazareth. Ntango nakomaka na suka oyaka kolokota ngai. Celui le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Ebwakaka oyaka opesi nga loboko na nsima otelemisi nga. Alléluia. Nani akoki kosala boye lokola yo Nzambe bomoi. Tika histoire ndeko. Nani alongotaka lokola yo papa apesaka bana. Apesaka voyage. Papa ya bitiki ya orphelin na baveuve. Le père des orphelins, le mari de veuves, le défenseur des veuves. Nakangami na yo, kotika yo te. Alléluia. Nakangami na yo. Tika esika nyonso tata. Message oyo ezokota. Ebondisa mitema. Alléluia. Ebondisa mitema ezoki. Alléluia. N'abandonnez pas comme votre assurance yaya, à laquelle est attachée une grande rémunération. N'abandonnez pas. Mwana CFC, mwana CODEF, chrétien, partout à travers le monde. Alléluia. Bana de la foi TV. Okumisa eliki ya te. Moninga malamu natikala na Yesu, Yesu. C'est toi, yaya. Na ntango ya pasi olandaka na nsalo kino na kunda. Eloko esalama te boyo obengaki ye moninga na yo. Nasalelaka yo, namikabi na maboko na yo, Nzambe bomoi. Lokola instrument ya pamba nalingi osalela ngai. Lokola mowumbu Yesu nakiti, sala lolenge olingi. Oh, sala lolenge olingi, Nzambe bomoi. Eh, Alléluia. Oh, Alléluia. Makasi na ngasi yo Yesu eh. Makasi ya baye balemba eza kaka yo Mokonzi. Elike ya basantu se yo Yesu Masiya. Alléluia. Oh, Jésus. Jésus. Jésus, Jésus. Nalingaka yo ya solo oyebi yango. Nakabela yo bolinge na nga oyebi yango Yesu e. Napekisa bolenge na nga na makambo mabe. Nakaba yango epa na yo Nzambe bomoi. Alléluia. Jésus. Makambo elekela mayele na nga ntango nagangaka epa na yo. Opesaka biyano ata ngai moko nasengi te Yesu. Ntango nasesantaka nazalaka kondane abandone. Oyaka lokola tata opesi elika emati lisusu. Nani aza lokola yo? Eh, nani aza lokola yo Yesu eh. Yo nde ozali ndeko na bolingo na ngai Masiya. Yesu ndeko na bolingo na ngai Masiya. Nalingaka yo koleka baboti na ngai. Nalingaka yo koleka mobali na ngai. Nalela yo koleka bana yo kopesa ngai Yesu. Natika yo mpo na nini yango? Ozwa esika na biso na ekulusu. Otalisi nga nzela. Otalisa biso nzela tokoki kobonga. Yesu ndeko na bolingo. Bandeko ya libota bakoki kobwaka. Aleluya. Yo olingi nga mingi. Kasi yo olinga biso yambo te tobotama Yesu Masiya. Okufelaki nga. Tala ondima kufa na ekulusu mpo na biso Jésus de Nazareth. Otalisi nga nzela. Otalisa nga nzela ya elonga mokili ekamwa. Alléluia. Alléluia. Rakabasaka baboshe. Yekamana ya baba boshe. Jésus. Alléluia. Alléluia. Naokimela wapi? Batonga batyola yo oza Nzambe okufela nga na ekulusu. Alléluia. Soko pasi soko liwa. Nayebi okolongwa na ngai te. Okotika nga soki moke te mosantu, je crois ça. Oyo sopaki makila. La puissance de ton sang, c'est l'amour de Golgotha me réclame. Ete nga nazwa bongo. Alléluia. Soko pasi soko liwa. Car il est écrit, ils te feront la guerre. Nayebi okolongwa na ngai te. Mais ils ne te vaincront pas. Alléluia. Yo nde osopaki makila. C'est le sang qui coule plus que le sang d'Abel. Ete nga nazwa bongo. Le sang de Jésus de Nazareth. Oh. Alléluia. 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 Oh. Yeah. Alléluia. Okende wapi mosantu Yesu Masiya soki na yo te. Ntango maladi emati minganga bakondane Yawe yozo ya lokola métier par excellence. Alléluia. Libota ezanga ntina yo nde ntina na biso. Ata bapasi ata kozanga Nzambe. Ata kozanga yaya. Nakangami na yo nakotika yo te. Natingama na yo mosantu Nzambe moko nandimela Yesu Masiya Nazareth. Otomboli opesi ntina. Le Dieu de ma foi, c'est toi Jésus. Alléluia. Ntina ya kolanda yo na vie na ngai. Oh, Alléluia. Mokili babwakaki bamonaki eloko ya. Bazobwaka ntango yo ozotombola mosantu. Na miso ya bato nani akokaki kotala ngai Yesu. Eloko ezanga ntina ozokomisa ntina. Elokoti opesi ntina Nzambe bomoi. Alléluia. Yango ngai natomboli yo. Tika. Tata totombolo mosantu Yesu Masiya Nazareth. Nzambe ya mata na ekulusu akufa apesa bongo ekotomeka. Oh, le sèvre de Jésus-Christ Nazareth qui la croix me pousse à la réussite. Oh, mobateli ya bomoi na nga. Oboya kolala mpe kondimba. Ata nabengi sécurité bakolala soki bareleve bango te, me yo olalaka te. Nalandaka yo na ntina zamba mayata esika yo lokotanga motema na nga moko temwe. Libota basundola tata yo L'idée de ma vie, c'est toi, Jésus, Jésus, Jésus de Nazareth. Nani aza lokola yo Nzambe? Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, c'est toi. Ata babengani na ndako, ata maladi elati nzoto. Hey, Alléluia. Jésus. Alléluia. Ta stérilité elati batioli batongi. Jésus. Hey, Alléluia. Tu es là, Jésus de Nazareth. Tu es là. Esther, il est là. Nalandaka yo na ntina nzamba bomoye. Olandaki na ntina. Makambo minene osalelanga nani akokaki kosala ngo. Il ne déçoit jamais. Eloko ya pamba na miso ya bato. Me bato bamoni pamba, nzambe ozotombola, ozotombola moto bamoni pamba. Nakomi na ntina na sanjola nani. Opesaka ntina. Soki yo te, nani mosusu Alléluia. nakoki koyembela. Soki yo te, nani mosusu nakoki kosanjola kaka yo. Tokokanisa yo na nani? Nzambe Nazarete nandimela kaka yo. Nzambe bomoye nasalelaka yo papa. Alléluia. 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 Tokomi na suka yaya. Yesu Masiya azali. Azali secours oyo emakaka te na détresse. Azali Yesu Masiya Nazareth azali. Yika mpiko yaya, kokwesa kondima te mwana CFC, mwana CODEF. Esengo ya bomoi na ngai. Bana notre Père. Yesu. Chrétien. Makasi na ngai ezali yo. Aza makasi na yo ntango olembi, azali yo Yesu Masiya Nazareth azali nakomaka na makasi na yo. suka oyaka kolokota ngai. Celui le secours qui ne manque jamais dans la détresse. ebwakaka oyaka opesi nga loboko na nsima otelemisi Alléluia. nga. Alléluia. Nani akoki kosala boye lokola yo Nzambe bomoi? Tika histoire ndeko Nani échange. alokotaka lokola yo Nzambe papa apesaka na ngai? bana. Apesaka Papa voyage. ya bitiki ya Abongolaka vie mofele na chrétienne. Le père des orphelins, le mari de veuves, le défenseur des veuves. Nakangami na yo, kotika yo te. Alléluia. Nakangami na yo, Esika nyonso tata, kotika yo te. message oyo ezokota. Ebondisa mitema. Alléluia. Ebondisa mitema ezoki. Alléluia. N'abandonnez donc pas votre assurance yaya, à laquelle est attachée une grande rémunération. N'abandonnez pas. Mon CFC, mon CODEF, chrétien, partout à travers le monde. Alléluia. Bana de la Foi TV. Obongisa elikya te. Moninga malamu natikala na Yesu, yo Yesu. C'est toi yaya. Na ntango ya pasi olandaka na nsalo kino na kunda. Eloko esalama te boyo obengaki ye moninga na yo. Kanga mpe lokola moninga Yesu nasalelaka yo. Na mikabi na maboko na yo Nzambe bomoi. Lokola instrument ya pamba nalingi osalela ngai. Lokola mowumbu Yesu nakiti sala lolenge olingi. Oh, sala lolenge olingi Nzambe bomoi. Eh, Alléluia. Oh, Alléluia. Makasi na ngai si yo Yesu eh. Makasi ya bayebali mba eza kaka yo mokonzi. Elike ya basantu se yo Yesu Masiya. Alléluia. Oh, Jésus. Jésus. Jésus, Jésus. Nalingaka yo ya solo oyebi yango. Nakabela yo bolinge na nga oyebi yango Yesu eh. Napekisa bolenge na nga na makambo mabe. Nakaba yango. epa na yo Nzambe bomoi. Alléluia. Jésus. Makambo elekela mayele na nga ntango nagangaka epa na yo. Opesaka biyano ata ngai moko nasengi te Yesu. Ntango nasesantaka nazalaka kondane abandone. Oyaka lokola tata opesi elika emati lisusu. Nani aza lokola yo? Eh. Nani aza lokola yo Yesu eh. Yo nde ozali ndeko na bolingo na ngai Masiya. Yesu ndeko na bolingo na ngai Masiya. Nalingaka yo koleka baboti na ngai. Nalingaka yo koleka mobali na ngai. Nalela yo koleka bana yo kopesa ngai Yesu. Natika yo mpona nini yango? Eh. Namoni ntina te nakoki kotika yo Masiya eh. Natika yo nakende wapi Nzambe bomoi eh. Libanda na yo kufa Nzambe na ngai oh. Libanda na yo ezali libebi Yesu eh, eh. Balongola yo te na bomoi na ngai noki te ngai oyo nakobeba pambe kolongwa te pardon Yesu Masiya na bomoi na ngai oh, nakokufa pamba Yesu eh. Likala libela na vie na ngai Hallelujah. Jésus. Ozwa esika na biso na ekulusu. Otalisi nga nzela. Otalisa biso nzela tokoki kobonga. Yesu ndeko na bolingo. Bandeko ya libota bakoki kobwaka. Aleluya. Yo olingi nga mingi. Kasi yo olinga biso yambo te tobotama Yesu Masiya. Okufelaki nga. Tala ondima kufa na ekulusu mpo na biso Jésus de Nazareth. Otalisi nga nzela. Otalisa nga nzela ya elonga mokili ekamwa. Haleluya. Haleluya rakabasaka baboshe. Yekamana ya baba boshe. Jésus, alléluia. Haleluya. Na okimela wapi? Batonga batyola yo oza Nzambe okufela nga na ekulusu. Haleluya. Soko pasi soko liwa nayebi okolongwa na ngai te. Okotika nga soki moke te mosantu, je crois ça. Oyo sobaki makila. La puissance de ton sang, c'est l'amour de Golgotha me réclame. Ete nga nazwa bongo. Alléluia. Soko pasi soko liwa. Car il est écrit, ils te feront la guerre. Nayebi okolongwa na ngai te. Mais ils ne te vaincront pas. Alléluia. Yo nde osopaki makila. C'est le sang qui coule plus que le sang d'Abel. Ete nga nazwa bomoi. Le sang de Jésus de Nazareth. Oh. Alléluia. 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 Oh. Yeah. Alléluia. Okende wapi mosantu Yesu Masiya soki na yo te. Ntango maladi emati minganga bakondane Yawe yo ozoya lokola métier par excellence. Alléluia. Libota ezanga ntina yo nde ntina na biso. Ata bapasi ata kozanga Nzambe. Ata kozanga yaya. Nakangami na yo nakotika yo te. Natingama na yo mosantu Nzambe moko nandimela Yesu Masiya ya Nazareth. Otomboli opesi ntina. Le lieu de ma foi c'est toi Jésus. Alléluia. Ntina ya kolanda yo na vie na ngai. Oh. Alléluia. Mokili babwakaki bamonaki eloko ya bazobwaka ntango yo ozotombola mosantu. Na miso ya bato nani akokaki kotala ngai Yesu. Eloko ezanga ntina ozokomisa ntina. Elokoti opesi ntina Nzambe bomoi. Alléluia. Yango ngai natomboli yo. Tika totombolo mosantu Yesu Masiya Nazareth. Nzambe ya mata na ekulusu akufa apesa bomoi kotomeka. Oh. Le Seigneur de Jésus de Nazareth, il a croix me pousse à la réussite. Oh, mobateli ya bomoi na ngai. Oboya kolala pe kondimba. Hallelujah. Ata nabengi sécurité, bakolala soki bareleve bango te, me yo olalaka. Nalandaka yo na ntina zamba mayata esika yo lokotanga motema na nga moko temwe. Alléluia. Libota basundola tata yo. L'idée de ma vie, c'est toi, Jésus, Jésus, Jésus de Nazareth. Nani aza lokola yo Nzambe? Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, c'est toi. Alléluia. Ata babengani na ndako, ata maladi elati nzoto. Hey, Alléluia. Jésus. Alléluia. Ta stérilité elati bacholi batongi. Jésus. Hey, Alléluia. Tu es là, Jésus de Nazareth. Tu es là. Esther, il est là. Nalandaka yo na ntina nzamba bomoye. Olandaki na ntina. Makambo ya minene osalelanga, nani akokaki kosala ngo? Il ne déçoit jamais. Eloko ya pamba na miso ya bato. Me bato bamoni pamba, Nzambe ozotombola, ozotombola moto bamoni pamba. Nakomi na ntina na sanjola nani? Opesaka ntina. Soki yo te, nani mosusu? Alléluia. Nakoki koyembela. Soki yo te, nani mosusu? Nakoki kosanjola kaka yo. Tokokanisa yo na nani? Nzambe Nazarete, nandimela kaka yo. Nzambe bomoye, nasalelaka yo papa. Alléluia. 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 Tokomi na suka, yaya. Yesu Masiya azali. Azali secours oyo emakaka te na détresse. Azali Yesu Masiya Nazareth azali. Yika mpiko yaya, kokwesa kondima te, mwana CFC, mwana Codef. Esengo ya bomoi na ngai. Bana notre Père. Yesu. Chrétien. Makasi na ngai ezali yo. Aza makasi na yo ntango olembi, azali yo Yesu Masiya Nazareth azali nakomaka na makasi na yo. suka, oyaka kolokota ngai. Celui le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Ebwakaka, oyaka opesi nga loboko na nsima otelemisi Alléluia. nga. Alléluia. Nani akoki kosala boye lokola yo Nzamba bomoi? Tika histoire ya ndeko. Nani alokotaka lokola yo Nzambe papa? apesaka bana, apesaka Papa voyage. ya bitiki ya Abongolaka vie mofele na chrétienne. Le père des orphelins, le mari de veuves, le défenseur des veuves, c'est toi. Nakangami na yo, kotika yo te. Alléluia. Nakangami na yo. Tika esika nyonso tata, message oyo ezokota ebondisa mitema. Alléluia. Ebondisa mitema ezoki. N'abandonnez pas votre assurance, yaya, à laquelle est attachée une grande rémunération. N'abandonnez pas. Mon CFC, mon Codef, chrétien, partout à travers le monde. Alléluia. Bana de la foi TV. Obongisa eliki ya te. Moninga malamu natikala na Yesu, yo Yesu. C'est toi, yaya. Na ntango ya pasi olandaka na nsalo kino na kunda. Eloko esalama te boyo obengaki ye moni. Après l'opération, toute lumière, les offensives, les grands européens. Très, très sensible au temps. Comme on venait à la maison, il fallait. Ça Bon. Je voudrais introduire la leçon d'aujourd'hui. La fois passée, nous avions commencé la théorie de ce que nous faisons, si vous voulez. On avait dit un mot sur la différence entre le théâtre et le cinéma. Aujourd'hui, nous continuons. Après la différence, nous avons promis d'aborder les techniques aujourd'hui. Après les techniques, nous entrons dans la création. Un petit exercice. Minga mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye. Nabwakisa Patrik mpo na nini? Nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye. Soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye. Lokola eza bolingo destin ya motema ene bagu na ngai ya love nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy de Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi? Moyibi abuki porte akoti na ndako ayibande nyonso, kasi atika papa na bana ye. Azwa bambongo bamillion, atika Patrik Mbinzo ye. Ya Louinsa. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, kopinir te, chéri, pousse pe ta langue vers ma bouche. L'école qui taille. Avant que je tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Elmedo. Yo moko olobaki nasala bolingo na liboke na kasa na pokotoli alatani na mesa. Weti mon amour, papa Solange Solia. Wapi yo mon bébé, papa Landry na Suzanne. Blondel Binzo. Flavie Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour. Christian Mila, directeur de Raph Yong. Patrick pousse ta langue vers ma bouche. Pamela Lukusa, Mercat. Avant que je tourne en six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo, Bientôt Lokilo. Fibi, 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 likoso. Na susi, na susi, os. Souvent le matin, ye nde moto alamusaka nga na pongi. Na midi ye akompagnaka nga na table. Toli ensemble, petit bien mangeant. Le soir, amemelaka nga surprise, molanga ya champagne. Aurélie Ekitisanga motema, nazwa makanisi ya mabe te. Okokomi obunga boye lokola bioda mbinzo. Nakanga motema ne prochaine, obima kaka ye. Kaluji Konde Nadine Ndombasi. Mise kuluma ya s'il vous plaît. Batou du Nord. Nabengi yo na lokumu, po eza ntina respect. Kibo mwasi bowubu te, Patrick toyokana malamu. Benga nana Anta, Olivier Ngonda, Aimé Ngonda. Papicho Matendele, bapesa conseil. Carlos Kaloji, Kabo Muluba. Mato Koye Amour. Roi de Bandal. Mbinga mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye. Nabwakisa Patrick mpo na nini? Nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye. Soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye. Lokola eza bolingo destin ya motema ene bagu na ngai ya love nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy de Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi? Moyibi abuki porte, akoti na ndako, ayibande nyonso, kasi atika papa na bana. Azwa bambongo bamillion, atika Patrik Mbinzu ya Luinsa. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, kopinir te, chéri, pousse ta langue vers ma bouche. L'école Kitangi. Avant que je tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Palmedor. Yo moko olobaki nasala bolingo no liboke na kasa na pokotoli alatani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Blondel Binzo. Flavie Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour. Christian Mila, directeur de Raph Yongo. Patrick pousse ta langue vers ma bouche. Pamela Lukusa, Mercat. Avant que je tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo Kabuya Likoso. Bientôt Lokilo. Febe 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 Likoso Mabe Nasisi Nasisi. Magnifique. Voilà. Un élan. Il voulait aller, mais juste à l'endroit où il est arrivé, il a été freiné. C'est cette position qu'il vous faut contrôler chaque fois. Vous dites, mais qu'est-ce qui va arriver? Alors nous allons ajouter la respiration. Minga Mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye. Nabwakisa Patrick mpo na nini? Nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye. Soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye. Lokola eza bolingo destin ya motema ende bagu na ngai ya love nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy de Tebonnet, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka se eloko motema elingaka mingi? Moyibi abuki porte, akoti na ndako, ayibande nyonso, kasi atika papa na bana. Azwa bambongo bamillion, atika Patrik Mbinzu ya Luinsa. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, kopinir te, chéri, pousse ta langue vers ma bouche. L'école Kitangi. Avant que je tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Palmedor. Yo moko olobaki nasala bolingo no liboke na kasa na pokotoli alatani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Blondel Binzo. Flavie Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour, Christian Mila, directeur de Raph Yongo. Patrick pousse ta langue vers ma bouche. Pamela Lukusa, Mercat. Avant que je tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo Kabuya Likoso Bientôt Lokilo. Fiebe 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 Likoso Nasisi Nasisi. Binga mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye nabwakisa Patrick mpo na nini nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye. Lokola eza bolingo destin ya motema ende bagu na ngai ya love nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy de Tebonnet, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi moyibi abuki porte akoti na ndako ayibande nyonso kasi atika papa na bana ye azwa bambongo bamillion atika Patrik Mbinzu ye ya Luinsa exilé d'amour sponsor à l'envers kopinir te chéri pousse pe ta langue vers ma bouche L'école qui taille avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga utana maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Almedor. Yo moko lobaki nasala bolingo na liboke na kasa na pokotoli alatani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Blondel Binzo Flavie Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour Christian Mila, directeur de Raph Yong. Patrick pousse ta langue vers ma bouche Pamela Lukusa, avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga utana maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo Kabuya Likoso Bientôt Lokilo. Fiebe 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 Likoso Nasisi Nasisi os souvent le matin ye nde moto alamusaka nga na pongi na midi ye akompagnaka nga na table tolia ensemble petit bien mangeant le soir amemelaka nga surprise molanga ya champagne ekitisanga motema nazwa makanisi ya mabe te okokomi obunga boye lokola bioda mbinzo nakanga motema ne prochaine obima kaka ye Kaluji Konde Nadine Ndombasi. Kuluma ya s'il vous plaît. Batou du Nord. Nabengi yo na lokumu po eza ntina respect. Kibo mwasi bowumu te Patrick toyokana malamu. Benga nana Anta Olivier Ngonda Aimé Ngonda. Papicho Makendele bapesa conseil. Par exemple, nous prenons le modèle ici, ce n'est plus eux. Le public ne sera pas dit, mais c'est quoi ça? Peut-être que c'est un lion, peut-être que c'est... On va aller vers les expressions. Binga mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye. Nabwakisa Patrik mpo na nini? Nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye. Soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye. Lokola eza bolingo destin ya motema ende bagu na ngai ya love nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy les Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi? Moyibi abuki porte akoti na ndako ayibande nyonso, kasi atika papa na bana azwa bambongo bamillion, atika Patrik Mbinzo ye ya Luinsa. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, kopinir te chéri, pousse ta langue vers ma bouche. L'école Kitangi. Avant que je tourne ma hanche six fois, omona sentira bolingo balatisanga puta na maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Almedo. Yo moko olobaki nasala bolingo na liboke na kasa na pokotoli olandani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Blondel Binzo. Flavie Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour. Christian Mila, directeur de Raph Yong. Patrick pousse ta langue vers ma bouche. Pamela Lukusa, Mercat. Avant que je tourne ma hanche six fois, omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo, Kabuya Likoso. Bientôt Lokilo. Febe, Febe, Febe Likoso. Mabe, yeah. Nasisi, Nasisi, os. Souvent le matin, ye nde moto alamusaka nga na pongi na midi, ye akompagnaka nga na table tolia ensemble, petit bien mangeant. Le soir amemelaka nga surprise molanga ya champagne. Aurélie ekitisanga motema nazwa makanisi ya mabe te. Okokomi obunga boye lokola pioda mbinzo nakanga motema ne prochaine obima kaka ye. Kaluji Konde Nadine Ndombasi. Kuluma ya s'il vous plaît. Batou du Nord. Nabengi yo na lokumu po eza ntina respect. Kibo mwasi bowumu te Patrick toyokana malamu. Benga nana Anta Olivier Ngonda Aimé Ngonda. Papicha Makendele bapesa conseil. Carlos Kaloji Kabo Muluba. Mato Koye Amour. Roi des Bandales. Toujours Tumba, Joël Chibang, Jenny Toussé, Blaise Libanda, Pacheli Katalai, Carlos Bibele, Campion, Kofi Senga, Seda Zabwa, Francine Petit Petit, Wamami de la Dogana, Tubingoy, Clovis Kakuka, Jaidan Junior, Jess Binzombanga, Papi Vantoto, Papi Kelemo. Président Tony Azevedo, nakotika mbinzo te, nakobongwana na ye lipekapeka lokola Blanchard Londole, Nadi Nadi Embongo, topimbwa. Mbinga mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye. Nabwakisa Patrik mpo na nini? Nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye. Soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye. Lokola eza bolingo destin ya motema ende bagu na ngai ya love nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy de Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi? Moyibi abuki porte akoti na ndako ayibande nyonso, kasi atika papa na bana ye. Azwa bambongo bamillion, atika Patrik Mbinzo ye. Ya Luinsa. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, kopinir te, chéri pousse ta langue vers ma bouche. L'école Kitangi. Avant que je tourne ma hanche 6 fois. Omona ceinture ya bolingo balatisanga, puta na maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Almedo. Yo moko olobaki nasala bolingo na liboke na kasa na pokotoli olandani na mesa. Weti mon amour, papa Solange Solia. Wapi yo mon bébé, papa Landry na Suzanne. Blondel Binzo. Flavie Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour. Christian Mila, directeur de Raph Yongo. Patrick pousse ta langue vers ma bouche. Pamela Lukusa, Avant que je tourne ma hanche 6 fois. Omona ceinture ya bolingo balatisanga, puta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo, Nabuya Likoso Kokamwa. Bientôt Lokilo. Febe, Febe, Febe Likoso. Na susi, na susi os. Souvent le matin, ye nde moto alamusaka nga na pongi. Na midi ye accompagnaka nga na table. Tolia ensemble, petit bien mangeant. Le soir, amemelaka nga surprise ya molanga ya champagne. Aurélie Ekitisanga motema, nazwa makanisi ya mabe te. Okokomi obunga boye lokola bioda mbinzo. Nakanga motema ne prochaine, obima kaka ye. Kaluji Konde Nadine Ndombasi. Miseko.